Peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, posa na ye esilaki biso maladi, esilaki ye te, posa na ye silaki biso o Nzambe abe nikuna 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 lelo ndenge bakoko ya kala mutakala nikuna. Yodalo Marcelo Mutombo Walesa Kakenza Moïse Mbiye Gigi Meke Kalambai Vaseline Batoms Bari Papa Balor Mbongo boza na ebele, boza na bino eloko te, boza ba escroc, bobomi peuple na epe. Il faut bosatendre mpe oyo ekoya. Rendre à César ce qui est à César. Ntango ozali na matanga, kolataka elamba ya mwindu te. Nauta koyebisa bino na video ya se. Soki yango bino nyonso ezalaka kaka na loti alati pembe pembe, bino bokokanisa pembe pembe yango mpo na nini? Mowei oyo loti alati, il faut alata pembe mpo alingi te ozala na mpeve oyo bobengaka energie oyo ye aza nango na mboka ya bawei, na ngambo oyo ye azali. Aye kaka alati pembe pembe, mais aye kokabolela yo maloba. Nadège Tufi ndenge ayembaka tu t'appelles je suis, parce que eza yo. Ba Marcelo ba moko boko existaka te. Tous les pasteurs wana makambo ya église de réveil ekozalaka lisusu te. Œuvre ya Yesu sur la croix ekozala susu na ntina moko te. 2025 Nzambe akolakisa bino na 2025, Nzambe akolakisa bino bababa babobobo wana kosalaka, mais ça va finir. Kasi bebe ntango azolela, azolela batonga bacubaki ye, ba biloko bakotisaki ye, ba bamangwele batiaki ye, oyo ekotransforme ye oyo azalaki te, oyo esengelaki azala, oyo bazolinga baconvertir ye, babongola ye. Yango tolobaka mutu nyonso azoloba bongwama, asala malamu te, seke azokorige Nzambe, me bakorigaka Nzambe te. Yango bomona batia oyo ezali mutu mangwele, babanda na mutu, babanda na moto, donc mpo bayebi ke soki basimbi Kongo bawana nyonso bako, donc bakozala palanganage, bakozala, bakozala mavwanga. Soki bapetikisi Congo, Macron aye koloba la bête de l'événement est là, po ayebi, donc aloba elle arrive parce que ayebi akokoloba te ke mama Congo aza déjà, mama Congo azoya bayindo, donc ba minimisa, donc balobaka kaka bête, donc ndenge ba minimisa ba kombo ya bakoko, donc na portugais babenga koko comme farata, na français babenga nkaka, na kikongo tobengaka comme farata, donc kaka, donc voilà eza ndenge na bango. Okomona motu azobela diabète, aza contrôlé chaque fois na médicament oyo bapesaki l'air nyonso, et soki azwi poto esilaka te parce que eza continuel. Ozomona donc eza eloko moko mal a dit, alobi mpe atie yango na nzoto na nzela ya totalisaki bino le mosusu bososolaki video ya se te. Bakoko batalisaki biso ndenge bakangaki mama Union esali te, ezali fin du mondele, suka ya politique, fin ya politique na Congo. Donc fin ya politique, fin ya mensonge nyonso ekobima na pwasa. Pe na ndenge bomonela politique eza te, bosolo na bosolo nyonso bosala boyebimisa mama na pwasa. Voilà. Ba faux pasteur, ba faux pasteur, ba diable, ba ndoki, ba pasteur tout bona Belgique boa ba ndoki, miyibi, 27 ba faux église. Omoni yo yina ngai mokoyeba conséquence ya vie na yo. Oyaki poto koluka, oluka ozwi, ozwi. Tufi ya Papa Roma, tufi ya moto ya manette, tufi ya Macron, tufi ya lisanga na bango nyonso na ba traître lokola bozoyoka te boke na bango. Bandeko mbote na biso. Ata na bantanga mbote ezalaka. Na banzi toza malamu, mpo nga na malamu makasi ebende kutu pete. Nayebisi bino ngo. Donc mal a dit, maladie. Ezali kobela te, nayebisaka bino. Adi ezali baoloba oyo esengeli te baloba na bato mpo elata nzoto. Ntango oyo tie kaka me ame ekoti yo mal adi maladi. Nzete bamatelaka yango batitelaka, oyo balonaka yango babuka. Kolingi basala te kosala mpe moninga te. Tozoloba na bango ngonga bayindo. Botika bayindo bakoba na bolamu na bango mpo eza ngonga malamu. Ntango totalisaki bino le mosusu bososolaki video ya se te. Bakoko batalisaki biso ndenge bakangaki mama Union esali te. Ezali fin du mondele, suka ya politique, fin ya politique na Congo. Donc fin ya politique, fin ya mensonge, nyonso ekobima na pwasa. Pe na ndenge bomonela politique eza te. Bosolo na bosolo nyonso bosala boyebimisa mama na pwasa. Donc biso ntango toza kobela, tozobelela. Eza lokola biloko ntango ozolamba esengeli ebela. Esengeli ebela. Yambo olia yango esengeli ebela. Donc ezokende nanu na koleti pondu, ozwi osali lokola okalingi pondu, donc otokisa, après ozwi okamoli, après otuti, après olambi, otie ba poivron, otie ba aubergine, otie ba biloko kilikili, ba ndembi, matungulu, ba ail, donc voilà. Donc nyonso wana, donc ezali comme transformation moko kati na biso kobela. Eloko moko eza kose passer neti mwana yambo atambola, azonguluma, après bandi kotelema, kwei, atelema ti atelemi. Donc eloko moko ya malamu eza kose passer, donc ezobelela mpo ozala malamu. Donc oyo moko, donc ezobimisa yango na pwasa. Ezolakisa yo eloko moko ya malamu eza kose passer. Yango bakoko na biso bandaki kokokisa 999 ans. Po tozalaki kobela. Lolenge bato bakomisi yango te lokola mal a dit, soki bayebisi yo ke ozali na cancer, donc bako se servir na yo quand bayebi malade, mal a dit oyo bayela bino. Donc soki bayebisi yo diabète, donc diabète yango bomona Macron Tufi aya ko alerter pour 33 ti batia 33 ezali 3 plus 3 égale à 6, bato ya mutu na se ya mensonge. Donc batikalaka mutu na se, basala au contraire ya kozala malamu. Donc yango moni bazwa basala ba nini na bango France ya information France 24. Donc 24 basuka baboya kotia donc 243. Basuka kaka na 6. Donc 2 plus 4 ezali mutu na se. Ozomona. Mais biso soko bakisi 3 okomona code ya mboka na biso bosolo oyo tobalusaka mutu likolo so toboti mwana. Donc na sima ya kobota ndenge mwana azalaka liboso mutu na se, nde na sima totie mutu likolo. Donc bango batiki kaka mutu na se, mensonge, baboyi mwana azala mutu likolo na bosolo. Or na kuku basengaka oyo ezali bobiso. Yango bomoni makambo ebimi na bokuku, na kuku ndenge Dieu ya bête. Donc diabète asambelaka moyindo, asambelaka biso po tozali ba yaya, ba mama, ba koko, ba kokololo, ba tata na ye. Donc voilà. Donc ye Dieu Papa Roma, ba discipline na ye, ba disciple na ye, bazwa pona Jésus Tufi oyo atinda, oyo ezali ba Jésus Tufi, ba Macron, hein, ba Macron, ba to maneti, tout consort. Donc ba tinda ba, ba, ba disciple na bango, ba tobenga ba traître ya ba indo mususu, allez faites toutes les nations mes disciples. Donc po tozala ya yete baningi tokoma discipline, Ndeti maître Jésus Christ aza maîtrisé et pas à Dieu. Oyo ezali Papa Roma. Donc ba Macron wana nyonso oyo omonaka toute autorité vient de Dieu. Donc Dieu ya bête oyo nani Tufi ya Macron ayaki koloba la bête de l'événement est là po ayebi. Donc aloba elle arrive parce que ayebi akokoloba te que Mama Congo aza déjà, Mama Congo azoya bayindo. Donc ba minimisa, donc balobaka kaka bête. Donc ndenge ba minimisa ba kombo ya ba koko. Donc na portugais ba benga koko comme farata, na français ba benga nkaka, na kikongo to bengaka comme farata. Donc kaka. Donc voilà, eza ndenge na bango. Okomona mutu azobela diabète. Aza contrôlé chaque fois na médicament oyo bapesaki lere nyonso, e soki azwi poto esilaka ye te parce que eza continuel. Ozomona, donc eza eloko moko mal adi alobi mpe atie yango na nzoto na nzela ya médicament. Donc medi calme, calme toi. Donc ayebi so, donc comme medi nde tolobaka comme Dieu a dit, dit Dieu. Donc voilà bandeko, bayebi ke kokende te na 999 ans ndenge bakoko bakokololo na biso batinda, bayebi ke bazwa contrôle na yo. Yango omoni tous les malades ya bango ya Ebola, bamaladi na bango nyonso, basida, bacancer, badiabète oyo bango mo basala, bamalaria, bayebi ntina na yango. Biso toyebi bacode ya nango oyo bobengaka code oyo bakitani babengaka. Voilà bandeko na nga, donc oyo ya biso bango baya kobongola. Donc mobali azalaki mobali, babongoli ye mwasi. Donc mai oyo ezalaki bomoi, babongoli yango vino mpo eivre bato, donc vivre frais. Donc bakanga bato na esprit de mort, or molimo ya kufa ezalaka te. Donc bango sikoyo esprit de mort eza ya kokanga na bachambre froide na ya, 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 oyo biloko boliaka na bamorgue, yango babengi esprit de mort. Moïse tufi mpe aye kobongola bomoi oyo ezali mai, aye kobongola yango makila. Ale bameme baye koloba meme l'agneau immolé. Mpona nini l'agneau immolé, bandeko na nga? Ezala mpona yo oyo mibengi brebis, oyo babengi yo brebis, ondimi me omimi be be be. Yango totalisi bino tobelelaka mpona nini kobelela bango. Bazwi sikoyo bakitani na biso lolenge kaka bayindo basalelaka bango. Ezala na moyindo moko asalela bango bebe. Biso tozalaka na bebe te, tozalaka na koko. Yango mwana ntango azalaki kobotama, banda ye kobenga ye koko. Et puis baplacenta, babengaka placenta, ezalaka koko. Voilà, bengaka yango koko. Donc soki mwana abota, parce que azongi, azonga siko, bango balingaka yo ozonga te. Donc ozala yo te, baconvertir yo, Batransforme yo na matrice, na mensonge, na illusion, na fiction. Soki otie kaka amen, okei. Donc be be be, donc omona me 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 eza brebis, be be be. Donc tobelelaka be, donc yango batia bebe. Or biso bebe ntango azolela, azolela na eloko. Donc selon bango, nalobi bebe mpo bocomprendre. Koko ntango aza kobelela, azolela, azobelela, eza significatif ou amoni eloko to mpe aza na posa ya eloko. Kasi bebe ntango azolela, azolela batonga bacubaki ye, ba biloko bakotisaki ye, bamangwele batiaki ye, oyo ekotransforme ye oyo azalaki te, oyo esengelaki azala, oyo bazolinga baconvertir ye, babongola ye. Yango tolobaka mutu nyonso azoloba bongwama, asala malamu te, seke azocorriger Nzambe. Me bacorrigeaka Nzambe te. Yango bomona batia oyo ezali mutu mangwele, babanda na mutu, eh? Babanda na moto donc mpo bayebi ke soki basimbi Kongo bawana nyonso bako, donc bakozala palanganage, bakozala mavwanga, eh? Soki bapetikisi Kongo, mutu ya Kongo, mutu ya Kongo, makambo ya bayindo ekozala donc malamu te selon bango. Kasi bakoko babi bato mpe botya mangwele oyo bolinga boconvertir bango, oyo bopesa bango bamedi calma, eh? Bocalmer bamilimo na bango. Ozomona paraceta tufi, boyoka bino moko. Donc balinga donc bazwa mobali, mobali déjà dès le bas âge na libumu azomela, mama azomela yango, ezotransforme, eh? Abongwana, azala oyo ezali ye te. Voilà. Yodalo, Marcelo, Mutombo, Walesa, Kakenza, Moïse Mbiye Gigi, Meke Kalambai Vaseline, Batoms, Barry Papa, Balor Mbongo, boza na ebele, boza na bino eloko te, boza ba escroc, bobomi peuple na épée. Il faut bos'attendre mpe oyo ekoya. Rendre à César ce qui est à César. Bamarcelo, bosakani na peuple wana ya kosakana te. Marcelo, otonga église ya 1 million de dollars, lelo ozotonga église ya 10 millions de dollars. Na mboko peuple aza 10 millions de dollars wana osengi. Mais Marcelo, il fallait osala bilanga. David, il fallait bokola ba meme. Oke na Bazaïre, na Équateur, na Bandundu, Marcelo, Darlo, Moïse Mbi, bosali bilanga, bopesi peuple misala, mais bino bozotonga ba église na mboka oyo eza na kati ya occupation, mboka oyo eza na kati ya boprofete, mboka oyo babomi plus de 15 millions de morts. Yango nayebi so Dalo, ngai etake le libérateur, etake envoyé spécial ya Nzambe, le gardien du temple, bosambela makasi nakoma na destin oyo Nzambe aplanifiaka nga te, mais na na foi na na kondima soki nakomi Dalo nde nayebisaki yo okobeta ba prison oyo meme cercueil na yo ekozala na kati ya prison. Nde nalobaki na bino ba 200 ans ba 300 ans ba Marcelo ba moko bokoexistaka te. Tous les pasteurs wana makambo ya baeglise de réveil ekozalaka lisusu te. Ba Marcelo ba moko bokoexistaka te. Tous les pasteurs wana makambo ya baeglise de réveil ekozalaka lisusu te. Œuvre ya Yesu sur la croix ekozala susu na ntina moko te. 2025 Nzambe akolakisa bino na 2025 Nzambe akolakisa bino bababa babobobo wana bosalaka, mais ça va finir. Voilà oyo Jésus Tufi ayaki kotia yango, bozomona 3 donc 13 familles fiototo, donc 12 disciples, hein, bato ya discipline, oyo oyo ezali Jésus Tufi comme maître na bango, qui Dieu na bango, domination internationale européenne unie, ezali Papa Roma Tufi, Donc yango wana ezo symboliser na di blabla. Donc 13 donc famille Illuminati. Donc voilà. Ozomona pe que Jésus akufaki na 33 ans, donc France, donc KO, KO, KO. Donc bakende boye bazonga boye baosuka kaka na kanta, tout chemin ne mène plus encore à Rome. Yango tozoloba bino bozongela même monoko na biso oyo bakodia oyo tokotanga yango. Même bakitani na biso oyo ya malamu mindele ntango bakososola bakotika mo Dieu. Po ntango bazoloba ke Dieu azalaka na ba église te, azalaka so yo Dieu wana na moto alakisaki bino bato ya ba église oyo ya glissement oyo ya Papa Roma Tufi oyo bazalaki bato ya yambo ya kosala église oyo bazoloba na bino quitte au milieu d'eux. Hein? Voilà bandeko na ngai oyo bozomona déjà na ba France 24 bazolakisa bino azala te, akenda déjà kala ti oyo ayaki awa na Congo ezalaki ye te. Donc ndenge balete balobi mpena ke non, toza makao bango biso te bango. Donc par rapport à papa po bososola baza mpenza kao, donc ezosimba te. Donc tufi na bango, tufi ya Papa Roma, tufi ya moto ya manette, tufi ya Macron, tufi ya lisanga na bango nyonso na ba traître lokola bozoyoka te boke na bango. Ba église de réveil diaspora ba pasteur baye totikeli bino mwa ata tokalisaki bokocomprendre bitumba oyo bokoti na buzoba ya kopanza mabala bato awa na Europe, koshina bato ba faux pasteur, ba faux pasteur, ba diable, ba ndoki, ba pasteur tu bona Belgique boa ba ndoki, miyibi 27. Peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, posa na ye esilaki biso maladi, esilaki ye te, posa na ye esilaki biso o Nzambe abengi ye. Peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, posa na ye esilaki biso maladi, esilaki ye te, posa na ye esilaki biso o Nzambe abengi. Nikuna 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 lelo ndenge bakoko ya kala mutakala nikuna biso tolelaka te, kolela na biso eza boye nikuna nikuna. Hey, tiki tiki. Tiki pete oyo tovandi na ye mbula na mbule maladi tovandi na ye mbula na mbule posa na ye esilaki. Code ya mosusu oyo bino bobengi code, bandeko bayebisi bino que Jésus Tufi akufaki na 33 ans. Nayebisa bino bapetikisa petikisa, hein, bakabola kabola. Donc France ezali kosymboliser Jésus Tufi comme 0033. Ndenge bomona Macron Tufi, hein, akufi. Kokufa eza na balolenge ebele, eza na ba ndenge te batalisaka pe bino. Ezali Jésus Tufi, ezali mondele, baza bango nyonso elongo. Sikoyo tango balobi Jésus Tufi akufaki na 33 ans, yango nde ezali nini? Fin du monde, suka ya Jésus, suka ya makambo na bango. Me bakobi ke bakokende na ba oyo basalelaki bango. Yango ozomona ndeko moko aza na Belgique, mpona tanga kombo na ye te, ayebisi nga mamekela mulobi kaka, ah, mpona nini okomi kotekateka biloko na yo, yo okendaki nango mposala ozotekateka. Naseki, naseki makasi, nalobi yoka, yoka eloko oyo nayebisi ye nga bi nyonso oyo bazosala nga, bazosala biso bayindo loposo oyo oyo tozongelaka mosala oyo ya biso bakoko mpe bakokololo batindelaka biso, biso oyo toza ekelamu oyo mokeli azozongisa mokili na ye ndenge akelaki yango. Lokola toza na nzoto toza bikelamu, me molimo eza ya mokeli ngo. Ntango nazoteka biloko wana lelo Macron akoma oteka lupango, eske etikala kosalema banda mokili ebanda? Botikala koyoka président moko azoteka lupango? Botikala koyoka yango? Ah, eza kaka kodia ba faux église. Omoni yo yina ngai mokoyeba conséquence ya vie na yo. Oyaki poto koluka, oluki ozwi, ozwi, osali nini na poto? Na ba Londres, bolati bilamba bokolakisa ba tatouage na ba kabelo. Bwana Nzambe te, bandoki tu ya ba Kongolo ba libanda bakendaka kotondama na église na ba maseke na bango. Ba ba vampire babima ba mino ya minene, mitema mabe. Peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, peti oyo tovandi na ye mbula na mbule, posa na ye esilaki biso malade, esilaki biso. Bakosanta bara, bakomona bimona meso, bakoyuguzuna, bakosanta bara, bakoyuguzuna, bakosanta bara. Makuku matatu. Ngo. Petit à petit tokozonga mutakala, bolimbisa nga mo oyo. Petit à petit tokozonga elamba na nzoto te. Petit à petit tozokende, tokozongela makasa. Voilà, c'est mokili Nzambe asalaki, ezali mokili oyo Adam na Eve bayebaki te ke bana bilamba te. C'est ça mokili oyo Nzambe asalaki. Mokili Nzambe asalaki ezali monde angélique oyo tolingaka lelo tosala bien po tozwa. Naye kozongisa bino na nzela, boza perdu, vous êtes perdu. Toloba, tolobi, tokolobaka tango nyonso. Tango ozali na matanga, kolataka elamba ya mwindu te. Nauta koyebisa bino na video ya C. Soki voleur a volé, tango bazolanda ye, akokima na molili po abombama, molili ebatela ye. Moindo azali mwinda, mutu malamu tango nyonso. Tango pe mutu malamu, tango voleur azolanda ye, akokima na molili. Mwindu eza mwinda, moindo ndoi ya moi, bo moi ezali biso toza nyonso. Tango tozali mwindu, toza lokola makala oyo epeli te, kasi yango nde kosala biloko ebela. Ntango ekobima na bomoi, donc eza lokola molili. Sanza ebimaka na molili na minzoto, ekobimisa yango na nzoto. Ntango epelisi makala mwindu, oyo eza mwindu ekoma mwinda, etakataka lokola moi moyindo, ezwi bomoi na miso ya bato, ebimi na pwasa. Moto, milinga, likasu, eh? Bokende boye, bozonga boye, bokosuka kaka na kata, eh. Voilà, bobiso tokotanga yango kikongo, lingala, eh. Moyindo, kongo yaya basala bamangwele, bakotisa bato na baklase o français songolo tufi. O oza kongo, oza mukongo, oza congolais te, oza mungala, oza ngalale te, oza français te oyo ya aist, oza congolais te oyo ya aist, oza mukongo. Po bango nyonso bayebi race mère, berceau de l'humanité, parent de l'humanité. Mon père et ma mère sont mes parents, mais pourquoi? Ouh! Ouh! Yeah! Pembe eabsorbaka te, eh, edegageaka oyo elingi te, kolinga te. Soki elingi te ya malamu te, ekolinga mpe te ya malamu te. Soki elingi ya malamu, donc ekolinga malamu. Yango omoni, bato ya malamu te balingaka mpe bato ya malamu te. Moto ya malamu te akolinga moto ya malamu te, akolinga te oyo ya malamu azala pembeni na ye. Donc wana pembe. Donc yango omoni baloba ténèbre na lumière esanganaka te. Elamba ya pembe esengeli olata yango na matanga. Soki moto awei, awei. Soki moto akei, wele lele. Soki bamilimo ezalaka mingi wana, soki kutu bato, soki okei na kunda, milimo kutu. Mais ye sikoyo aza sur place, atandi nzoto, mais molimo na ye ezokoba kosala nanu wana, po akokisi nanu ngonga oyo te. Oyo bokotia ye na mabele, oyo awutaki na mabele, akozonga mabele ye moko. Mwana mama, moto, milinga, mai, mona, mopepe nde pema ya bomoi. Yango bino nyonso ezalaka kaka na loti alati pembe pembe. Bino bokokanisa pembe pembe yango mpona nini? Mowei oyo oloti alati, ifo alata pembe mpo alingi te ozala na mpeve oyo bobengaka énergie oyo ye aza nango na mboka ya bawei, na ngambo oyo ye azali. Aye kaka alati pembe pembe, mais aye kokabolela yo maloba oyo esengeli oyeba. Voilà, sikoyo bablanc baye kopetikisa pembe na ndenge ya bablanc na bango. Balobi diviser pour mieux régner, donc bakoki kosangana te. Mais nzoka nde biso nyonso ya biso na kati ya loposo na biso, soki olongoli, okomona loposo ya pembe. Voilà, toza na nyonso. Toza na mbuma mwindo, ezali sol, mabele eza sol, lei le soleil, eh, likolo sikoyo mpo batravayaka nango likolo na se. Bakoko na biso na se baza na biso na ngonga oyo, bakoko na biso ya likolo baza na biso na ngonga oyo, bakoko na biso nzoto baza na biso na ngonga oyo, ya molimo baza na biso na ngonga oyo. Bakende boye, bazonga boye, bamata likolo, bakita na se, eh? Ya biso eza malamu, bakosuka kaka na nkata, eh, liboka liboso, libota, libulu, manzengele, Liboma, eh. Kokodikoko, mokokoli, kokololo, Ekokotindi kolo na lingala, na kikongo nkulu. Bobiso. Nadège Tufi ndenge ayembaka tu t'appelles je suis parce que eza yo yango omoni Jesus bazokoma yango kaka ndenge moko nde bazokoma Jésus nde bazokoma Jesus Jesus eza na portugais me bakomi ndenge moko ndenge bakomi Jesus tufi na français ndenge bakomi Jesus na anglais me bakomi yango kaka ndenge moko J E S U S nde bolobaka U français tufi bakomi yango kaka ndenge moko me ntango baye na monoko na bino na kati ya biblabla ya blanc oyo ayela bino blanche oyo ayela bino monde mondele demon basali nini bakomi yesu ye bozosambela ye su wana hmm? jésus sikoyo kuna batie jésus na français na s na u ezozala na kati batie jesus na anglais na s na u u ezozala na, Fran na kati batie jesus na portugais na s na u ezozala na kati yo sikoyo otie yesu ye ozosambela ye nde su me biso toza na koko moko te komona ye jésus tufi na voilà yango buda atikala na kibuda akotikala koloba te ke aosambela nzambe te aoloba asambela buda yango omona ala atikala na kiala akoma kutu diblabla na bango kora na bango na monoko na bango atikala koloba te ke asambelaka nzambe me bino boza na didie edi dieu a dit hein? domination internationale européenne unie nde tozotalisa bino kaka di ezali chien balusa na nsima bien mpe ezalaka chien yango fo botala monoko na bino toexplikaki bino dieu chien ndenge ebimaki gold balusa na nsima eza dog diego kango eza portugais ezali kango ezali mbwa donc toexplikaki d ndenge ekomaka c na h voilà donc euh, bandeko maladi euta ntango baoloba na yo mal moko oyo bakoko na biso ezalaki baoloba soki omoni cora te belela yango balobi oyo eza deja ya komona na pole ezalaka su na nguya te nyonso eza yo kasi likambo na likambo na ngonga na yango soki oboti obotaka mwana motu na se 6 na nsima na yango otiaki motu likolo 9 243 mabele mame matondo mingi na bandeko nyonso oyo balayikaka oyo bapartageaka oyo bakabolaka bosolo na bandeko ata soki apartage oyo ezali video oyo te akomisa na bandeko baoyo ya biso mpo bazonga na kibomoto hmm. ngo kongo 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 nanko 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 koko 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 kokololo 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 kolo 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 kokoko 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 kokoriko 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 ngo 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 kongo dia totila kongo dia kongo dia totila kongo dia totila kongo dia totila ngo Otep, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.